Non, bah écoutez, je ne soutiens pas ce monsieur parce que c'est un rancunier, donc naza eloko koloba te mpo na ye. Nini faut changer mpo yo olinga? Nasi naloba boye: asala rumba, asala rumba, atika baconflit, asala, atika baconflit oyo azali kosala. Omoni, Papa Wemba aloba mambo ebele. Papa Wemba atunaka ye, alobaka: "Ah petit, osala album ya liboso, bimisi biloko nyonso tu bona nsima osa sudini." C'était la prophétie de Papa Wemba. C'est un fanatique ya je ne sais pas. Omoni, bamarius Mungu afo alandaka côté wana, eza côté na bango, eza ekole na bango. Côté nini? Ah, yo yebi yango te, bo yo yebi yango. Eza nini? Ah, yo yebi yango te. Naloba yango susu apo bolobaka oyo nafingaka. C'est un homosexuel. Bon, olandaka kota homosexuel, c'est tout à fait normal, eza équipe na bango. Asisi bakombata tembe. Eloko te, les combattants ont révolutionné leur combat. Nous ne pouvons plus faire les combats comme c'était auparavant. Sikoyo tokomi kotravailler mutu na biso, nous apportons des critiques et aussi des solutions, voilà. Yango bino nyonso bosangani, bolinga ye te po adéfier bino. Non te, ye asali eloko azosala. Problème na biso eza nini? Eza ke bandeko wana biso bamusicien oyo lelo atie na kati ya baproblème, ozo comprendre, bazwa bavisa te mpo bande koluka boye batambusa bamusike na bango, batambusa, basala mosala na bango. Nde place problème na biso ezali. Toza na problème na ye te. Balobi Kine France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kine France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement la chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna. Kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kine France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, chers mes fidèles téléspectateurs de la 3 W.Kin France Télévision, meilleur canal de l'actualité. Merci pour votre fidélité. Vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre à travers cette émission Jeep. Il y a vérité avec le vôtre Yannick Wenge, Moto na Kibonzambe. Merci na confiance et fidélité. Bozo sala biso à tout moment, bozo tala biso na kati ya chaîne na biso. Merci bandeko bozo ko s'abonner, bo aimer, bozo commenter, en tout cas bozo sala biso malamu mingi, bo continuer. Ceux qui n'ont s'abonné te, s'abonner, ou commenter, pesa biso ba remarque osali biso, en tout cas esala bien na commentaire, pe benga biso pour na mwa ba suggestion ndenge ka ezalaka. En tout cas tokoya tokobongisa. Biso toza basali na bino, toyaka toujours pour na ko pesa bino ba information ya net pe clair. Mesdames et messieurs, on va parler sur tobeta masolo ya musique, tobeta masolo ya retour affaire na Kinshasa, tokobeta masolo ya Fally Ipupa ndenge abetaki na Bordeaux, bato babi barideau ekendaki ezongaki. Tokosolola yango na kati ya émission. Nayambi mpo na bino moko oyo alingaka mentalité ya congolais échange, moko oyo azalaka na intérêt ya bacongolais, le CG Prince Omba. Na ye tomeka mpe kosolola à travers cette émission. CG, napesi yo mbote, oza boyima na émission na biso. Comme tous les jours, merci beaucoup, ndeko Yannick. Santé boni, CG? Ouais, toujours, toujours dans le système congolais yoyebi. Voilà, merci beaucoup. Je crois bandeko ebele baolanda biso. Tomoni retour à Ferre Gola na Kinshasa, bato bayambaki bien, ezolakisaki bato bazolinga Ferre Gola. Nayebi te ezaka mpo misala eza te, yango bacongolais bakoya ebele na aéroport to Ferre ma bato balingaka ye ya vrai, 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 vrai mana. Nayebisaki yo bien que Ferre, c'est le fervent représentant de la rumba. Donc akei wana oyo batindelaki ye, oyo bareservaki mpo na ye wana. Parce que congolais ayebi ke représentant ya rumba ye wana ye. Na misala asali na poto do ameritaki akei wana. Moi, je pense que c'est le fervent représentant de la rumba congolaise. Ferre. Bato boyamba ye mpo bazangi misala to eza ma ba? Non, loin de là, loin de là, loin de là. Quand so olingi mutu oyo azosala mosala malamu, eza lokola yo, bato bayamba oyo kino odikindi, bato bayamba yo, bayebi yo, baluka Wenge, bayeba Wenge mpo Wenge asala mosala de bien. De pareil lelo na kati ya musique congolaise, nalongoli balégende oyo lelo baza actif, lelo bazosala mosala, c'est Ferre Gola oyo azosala mosala na ye, azoreprésente rumba. Esango na biso ezala ndeni ntango moto azosala eloko moko, atomboli drapeau na biso neti léopard etombola. Donc Ferre lelo aza lokola léopard ya musique, aza lokola léopard ya musique. Marius Munga. Alobi ke Marius Munga, c'est qui? Marius Munga, c'est qui? Aza nani? Mpo opinion na ye eza opinion na ye. C'est un fanatique ya je ne sais pas. Omoni, ba Marius Munga fo alandaka côté wana, eza côté na bango, eza ekole na bango. Côté nini? Ah, yo yebi yango te, bo yo yebi yango. Eza nini? Ah, yo yebi yango te. Naloba yango susu apo bolobaka oyo nafingaka. C'est un homosexuel. Bon, olandaka kota homosexuel, c'est tout à fait normal, eza équipe na bango, équipe ya bohomo. So ekutani, bakutunaka bango na bango. Joka o bajoka mpe. Boyebi yango te, yoyebi yango te. Na Japon baebele, ya Japon bazoka bajoka bahomosexuel ko bajopa baebele na Japon. Donc je disais que le représentant ya rumba, hein, le fervent Ferre, fervent représentant ya rumba, ye wana akitaki na Kinshasa, bayambi ye, c'est normal. Otalaki concert ya Fally na Bordeaux? Nakotala yango te mpo nayebaki nazotala moto asalaka rumba te. Naotala concert nini? Asala na rumba te, asali beshek nini? Toyoki asali beshek na italie. Oza comprendre? Bino osaka na tala beau-frère kotelema na kati ya podium wana, obanda okosola na koyemba, eza eloko mibale a. Répétez ça. Oza comprendre? Showbiz, ntango omemi yango na place oyo showbiz ezalaka te, oza comprendre? Yo moto ozwa problème, hein? Donc ndeko, lelo so atie barideau, c'est tout à fait normal, hein? Oza comprendre? Rideau ekezonga. Il est en train de payer le forfait oyo bamakambo ne oyo asalaka. Oza comprendre? Ya motema likundu nayebi soki aza motema likundu, jeune wana mama na motema likundu. Likunda komema baancien wana na Poto. Soki motema likunda akomema bato wana. Ah, toyebi suite nango. Eza azobundisa ye innocent lokola osa, mais c'est la musique. Ye azosala ne business na ye à part la showbiz, azosala musique na ye ya komemaka bato lokola bafe bokulu bamemaka bato période moko. Ozo comprendre? Bangulu. Voilà le terme. Bato bakoza bangulu to bangulu, voilà le terme qu'il faut. Ye aza musicien te, ye aza moninga ya baprésident bapd, aza moninga ya baambassadeur ya bapd, asala aza ambassadeur ya bapd. Sikoyo asalaka nde misiki te. En tout cas, sorry, bolimbisala bato bakanisaka pd eza kofinga. Pd eza kofinga te, eza gay na anglais. Bapd nyonso bakimi, baya na Poto, baolanda yo sikoyo. Anglais, eza na anglais. Pd eza anglais, eza kofinga te. Gay, aza gay, cela veut dire abimaka na mibali oyo biso bacongolais tolingaka te. Biso bacongolais, bato tosimbaki oyo, bato culture evanda na nzoto, tolinga yango te. Mais bapesi bango mokanda na Poto epa pa ministre ya justice, po soki bakimi kuna, babi ministre ya justice alisi alingi bango te kuna, bazwi bamikanda. Nzembo ya sikoyo yango wana te. Nzembo ya sikoyo yango wana. Soki yo mpo olingi oyo ozwa mokanda, mais moi je ne peux pas faire ça. Mokanda wana Poto wani ya Poto ya pasi oyo. Répétez ça. Ya Poto ya pasi oyo, bango nyonso tola bakozonga bango kala te. Akim Prince, oza abi awa bozosufu ye ozinga Poto ya pasi. Akim abi bino bozosufu ye kuna Akim aza tala usine ata moko te ya savon benda na Kinshasa. Donc ce n'est pas un homme d'affaires. Donc c'est un frappeur, un inconscient frappeur. Donc aloba oyo nyonso alinga aloba, alobi nete. Ça c'est nalinga kutu bakoma bato wana te, parce que baza modèle te mpo na kati ya société, baza bamodèle te. Ozo comprendre? Aza modèle te. Donc ye na bato basala bango bazala place bazali wana, bayebani. Ozo comprendre? Je peux pas entrer dans ce débat là. Moi, c'est la tête qui travaille. Ozo Musique comprendre? ezokende, musique ndenge Non, ezokende musique lelo. eza normal, musique eza normal. Mutu moko azo représenter musique ya Congo lelo azali. Oyo azotombola bendele ya musique ya Congo, biso to Wana ni biso Fally Ipupa. tozosepela. Fally Ipupa. Ah, boni boye. Yoka so ba F mbele na ba ekokani te. Il y a des faux F na ba vrai F. Toloba na vrai F oyo ezali Ferre Gola, buta yebi, yebi soki comme ezali fervent représentant de la rumba. Donc ye moto azotombola rumba. Je ne suis pas Gaulois, je ne suis pas warrior. Je suis ici en tant que combattant oyo alingi bendele ya Congo emata na domaine nyonso. Oyo na domaine musical nde nazo koloba ke toza kopesa ba bende, maboko mingi epai ndeko na biso Ferre Gola na mosala azosala. Donc merci beaucoup. Je n'ai rien à voir avec d'autres musiciens. Ici, je suis en train de parler de la rumba congolaise. Oyo ezali ya biso. Tozo ko s'approprier nango, eza ya UNESCO te. Eza ya ba Congolais. Alors soki Congolais moko, entre autres ba petit nanga ba Fabregas Bali ba oh ba Héritier Watanabe. Ba Héritier Watanabe, ouais, ça va. Ba Héritier Watanabe, bato bazo Koffi Olomide abetaki awa, c'était eza kitoko komona ke bato bazobetela rumba maboko wana, ah, le dieu de la rumba Koffi Olomide. Ozo comprendre? Bato abeteli rumba maboko. Kanga ye na justice kuna, bilobelele. Ah, eloko te. Moto akokanga yo okanga Koffi Olomide oyo nani? Yo oza nani na Congo kanga Koffi Olomide? Zoye totia na kasho. Basuspendre joueur bato. Je te le dis, suspension eza eloko te. Wana eza babiloko mwa mike mike. Wana eza nani, camarade ya Fally wana na oyo komona na Bosembe, camarade na ye, bango nyonso bato ekole moko wana. Ozo comprendre? Ye moto asali babiloko wana. Mais ok, on n'est pas là. Toleka mpoza baproblème te, parce que bango bakoma koluka esika likambo eza te, bacréer likambo mpona koyokisa mokonzi na biso ya mboka soni. Bato kaka babose. Moi je pense que ordonnance eza koya, ye nde balongola. Ama oui, ordonnance mpo azokisa. Azosala mosala bien. Mosala ezosala bien, kimende esesila te. Donc moi je pense que toza biso tosoutenaka moto oyo osalaka rumba oyo eza propriété, exclusivité congolaise. Fally azobeta na les 2 jours na stade Martyr, le 10 na le 11 août. Nayebi te. Non, bah écoutez, je ne soutiens pas ce monsieur parce que c'est un rancunier. Donc naza eloko koloba te mpo na ye. Nini faut changer po yo linga? Nasi naloba boye: asala rumba, asala rumba, atika baconflit, asala, atika baconflit oyo azali kosala. Omoni, Papa Wemba aloba mambo ebele. Papa Wemba atunaka ye, alobaka: "Ah petit, osala album ya liboso, obimisi biloko nyonso tu, bona nsima osa nini?" C'était la prophétie de Papa Wemba. Na nsima azobetaka musique. Non, musique nini abeta? Eza bacongolais te. Po ye aza international. Eza international te. Mutu na mutu aza na identité na ye. Koyebisa ngai te ke lelo Michael Jackson abeta musique ya baaméricain. Nani ayebi yango te? Abeta musique ya baaméricain, abeta musique ya bacongolais te. Michael Jackson aza kobeta musique ya bacongolais jamais. Abeta musique ya baaméricain. Bob Marley, moto to ayebi ke reggae eza ya bajamaïcain. Oza comprendre? Oye awa babenga yango nini bano babina babenga yango awa na mboka ya Afrique du Sud ya un terme là babenga musique na bango awa. Oza eza propriété, eza exclusivité ya ba sud africain. Oza comprendre? Donc ba congolais oyo ya bango mpe eza rumba. Donc bakoyebela yo musicien na musique ya ba américain jamais. Bakoyebela yo musique Nigeria bango basali ba oyo ya bango ba créer mpe oyo ya bango moko. Oza comprendre? Donc yo ozobeta musique ya bato mosusu oyebisa biso tobenga numéro 1 ya nini? Ferre alandi cri ya Fally kata ye soki kata ye alandi Fally babi akreaka te, babi azolanda Fally na nyonso, mais kaka succès nazokoka kolanda Fally te. N'importe quoi. Succès elingi oloba nini? Succès nayebisa bino, nakoka koyebisa bino ba Grammy Award oyo epesamaka na monde ezwamaka ndenge nini. Eza te moto moko alali na ndako alokoti akoti groupe ne ya bato mo bandi koloba oyo aza numéro 1. Numéro 1 na musique azalaka te. Na monde entier numéro 1 na musique azalaka te. Le roi de pop, babengaka ye le roi de pop, babengaka ya musique nyonso tout te. Azalaki na pop, Jackson. Azalaki na pop, musique oyo azalaki kobeta musique pop nde babengaki le roi de pop. Babengaka na musique nyonso tout te. Oza comprendre? Babengaka na musique nyonso tout te. Donc dimension ya mutu na mutu na makambo oyo asalaka na aponaki jazz, aponaki boye nde babengela yo numéro 1 kuna. Oza comprendre? Yo sikoyo ofali numéro 1 ya nini ozali? Aza numéro 1 de Wendo ti bebe Tchana. Or Congo bayebi identité ya Congo eza rumba. Identité ya Congo bayebi yango eza rumba. Donc soki yo numéro 1 po obeta Aza numéro 1 po azongisi musique na Non, asisi bacombattant ngala, asisi bacombattant tembe musique. Eloko te, les combattants ont révolutionné leur combat. Nous ne pouvons plus faire les combats comme c'était auparavant. Sikoyo tokomi kotravailler mutu na biso, nous apportons des critiques et aussi des solutions. Voilà. Yango bino nyonso bosangani bolinga ye te po adefia bino. Non te, ye asali eloko azosala. Problème na biso eza nini? Eza ke bandeko wana biso bamusicien oyo lelo atie na kati ya baproblème. Ozo comprendre? Bazwa bavisa te mpo bande koluka boye batambwisa bamusike na bango, batambwisa basala mosala na bango. Nde place problème na biso ezali. Toza na problème na ye te. Abeta musique lokola ye neveu ya Michael Jackson. Répétez ça. Ye neveu ya Michael Jackson abeta musique ya Michael Jackson. Ozo comprendre? Mpo Michael Jackson atikela industrie abeta musique, mais na rumba atouche Ferre te. Nani neveu ya Michael Jackson? Bon, nani ko otangaka komoni wana? Ye neveu ya Michael Jackson abeta musique ya Jackson mpo aza se retrouver te na rumba. Musique yango moni bana mike, bana na biso nde bakenda kuna. Yango moni bana na biso nde bakendaka kuna. Kuna biso te, biso mbiaka, biso bambiaka tobanda kolanda musique depuis Wendo Kolosoi, depuis Paul Okamba. Donc lokola azo représenter musique na biso la rumba, on va que le soutenir, c'est tout à fait normal. Voilà, merci beaucoup CG. Nayebi te message okoki kopesa na bandeko bamélomane balingaka musique congolais, bato batalaka musique ya mboka na biso. Il y a aussi des étrangers oyo batalaka musique, basepela mpe na musique congolaise. Message okopesa bango eza nini? Eza moko, eza ke eza soni mingi komona lelo oyo na génération ya ba jeune frère na biso oyo mafinga. Tata moko ya mobimba ya 55 ans ake na poto akomi kofinga mpo na asapote musicien wana. Zakari pa chrétien Ferre mabe. Ozo comprendre? Ah, kotanga akoma moto wana te, ça c'est pas un Congolais, c'est monsieur, c'est un Burundais. Alors Ferre baya koya. Nalobi ke ye bo ye yauta wapi? Zakari nayebi Zakari. Abi fallait abotama na banda. Jeunesse ya Zakari alekisa yango wapi? Jeunesse ya Zakari na 10 ans, 15 ans azalaka wapi? C'est un Burundais. Répétez. C'est un Burundais. C'est un Burundais. Zakari Baba. C'est un Burundais. Congolais aza na comportement ya Zakari te. Congolais, c'est un homme qui respectueux. Ozo comprendre? Ye moto akotisa kofinga na makambo oyo tokomi komona na bakabengele oyo azanga forme oyo na basampayo banani bano baofinga bato mpo bamemi na poto. C'est du ridicule, ça. Nous devons utiliser la tête. Moi, je l'ai toujours dit, toza na problème na Fally te. Problème na biso moko yali il a créé une industrie ya mafinga, tokosoutenir yango te. Vous comprenez? Abeta musique, tosoutenir musique, mais industrie ya ozwi groupe moko bato moko omemi bongo na poto mpo banofinga bato, mais ça ne nous honore pas, ça ce n'est plus la musique. Eloko osala biso mpasi ezali lelo ntango oke mpa mopaya, oke mpa mopaya mpo oyebise bazofinga biso bapede, bazofinga biso, mais c'est parce que vous faites ça. Mopaya wana ozwa biso banani? Nde esika problème, esika baproblème baloba bacombattant. Non, les combattants n'ont rien à voir avec Fally. Ozo comprendre? On n'a rien à voir avec Fally. Le problème ezali ntango Koffi Olomide aye awa, Wera aye na mboka, akutala bacombattant, akutala bacombattant, aloba oyo yebisa se bacombattant. Or le bastion ya opposition bacombattant, c'était l'Afrique du Sud oyo tozopekisa bato babeta musique, mais Wera ye awa abeta musique. Ozo comprendre? Toyebisa, asolisa biso, asolola très bien, apesa biso mbongo te, masolola comme tout Congolais que papa, période oyo ekomi période tel tel. On a compris. Wera abeta, bato nyonso bana na mboka babeta musique. On n'a pas de problème avec Fally. Oh abo abo, mais je vous ai toujours dit, combattant numéro 1, c'est Félix Tshisekedi. Répétez ça. Combattant numéro 1, c'est Félix Tshisekedi. Osakana ba combattant, c'est osakana président de la République. Voilà. Ayebi passe alokola soda oyo aleka na alokola soda oyo aleka na centre d'instruction, na centre d'instruction. Ayebi passe ya combattant, ayebi passe ya lacrymogène. Parce que yo tango yo leke olingi kofinga combattant, ozofinga ye. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Moi, message ya bandeko batali biso eza nini? Message ezaka moko, on ne soutient pas l'industrie ya mafinga. Soki toza contre Fally, c'est parce que il a organisé une industrie ya mafinga. Azo ba fanatique moko, azo ba fatigué moko. Bazo ntango bofinga Fally, ntango bofinga Fally, bato babengaka bino, bayebi bino bozofinga fort. Afingaka Fally aza te, je l'ai toujours dit. J'ai eu plusieurs appels na bato oyo ofingi Fally PD, nayebisa bango oyebi PD ngolo bani na ngesi eza gay. Awa tomona moto amibengi gay, nafinga motu te. Ah, bato amibenga yango aza fier na kozala PD. Fier na kozala PD eza kofinga te. Kongo komi obatama. Ekomi obatama. Eza misala na bango ekobima na poisa, ocomprendre? Eza kobima na poisa. Eloko osala biso mpasi, moto oko abendo son akomofinga Ferre. Mais papa, oza musicien, est-ce que otiki na mosala, okomi porte parole ya? C'est ça, c'est là où il y a le problème, oza comprendre? Ata Zakari Leoyo, Zakari azala ne musicien te, c'est un flatteur qui est arrivé là où il est arrivé. Heureusement, ah, longonya Félix Tshisekedi, le président de la République, moto osalaka aboya kozwa chaîne, aboya kopesa meme ata fonction. Ata pasaki député. Eloko te akozwa yango nde na nzela nini? Mpo Félix mama na maestro ayebi ke jo mama na flatteur afinga président biso mboka, oza comprendre? Afinga président Fatshi, oza comprendre? Mama président Fatshi, mama na kasa bino bajeune ebele basakanaka. Jeune wana abundaka, so osakani mpo makofi, ozwa makofi, oza comprendre? Ozwa nde makofi, bakude te. Tayebi yango, ayebaki baflatteur nyonso to atya bango na côté. Ata yo biso boye, biso batya bango côté, bazakari bade tu libanda. Non, Zakari atia côté nde akoma mpa Fally. Eh, kasi bo akende wapi? Sa vie, c'est la flatterie. Répétez ça. Sa vie, c'est la flatterie. Donc vivre bongo ti suka na ye na cimetière ne bakoma flatteur Zakari. Répétez ça. Flatteur Zakari, le corbeau, le renard. Rip. Rip. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Moi, Mbote. Na bambote ebele toujours na Vero Mangoi. Babi mikolo oyo Paris, ah, na Paris ekomi kama pique-nique nde. Voilà. Pique-nique, bamona bino bakupa mikuse na bapark nyonso to wana awa bauti na Noisy le Sec ya mbalo azomema bango na biso na place ya mystique, ocomprendre? Vero Mangoi, courage, sangisaka bato. Mama monene aza mama oyo ya boboto, azala toujours bongo, asangisaka toujours bato. Nayebisaka oyo oza moto ya motu te, oza moto ya bato tu oyo basala musique na bango ndenge ya bien, ya ofingaka bato te, ya nini te, ocomprendre? Soutenir bango. Toza na lito de Belgacom oyo tobwakaka mikolo nyonso tu, moto ya mayele, moto esalaka. Toza na Landry na Hollande oyo azali l'attaquant ya Salvatore de la Patria, maestro. Soki oza na besoin kotongisa baveste na yo ya mariage, bokokana na mutu moko te awa na Johannesburg, luka maestro awa na Kenmer. Toza na Ise Mila oyo maître supérieur, apôtre Charlie, papa social toujours ya yo yango oyo. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, merci beaucoup, chers téléspectateurs. Nous sommes arrivés à la fin. C'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous le secrétaire général Prince Omba, le secrétaire Congo Mabé Nabiso. Nous sommes ici en Afrique du Sud, précisément à Johannesburg, mesdames et messieurs. Mbala liboso tala Kin France, na se wakomi s'abonner, cliquez, cliquez ngonga notification, partagez en tout cas et osala biso malamu mingi. Benga biso so remarque ezali ngo pesa remarque na CG, bengela benga pe numéro neza wana, komela biso, kobosana te ko aimer, soutien oko soutenir biso ezaka soko s'abonner, o aimer, o commenter, yango wana soutien o soutenir biso. Mesdames et messieurs, tokomi na suka. Bozalaki tellement ebele, États-Unis, France, Belgique, bozalaki na Afrique du Sud, bozalaki na Angola, na Zambie, na Zimbabwe, na Kinshasa, botali biso. Wa bino Yaniki Wenge, moto atondanaki bonzambe, benga ye moto oyo kati na kibonzambe. Tokomi na suka, kimia engela omabota mwa bino. Oza besoin otala bafilme ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement la chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be Yaniki Wenge Beton. Tosabone kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.